Bonjour, Badata Bamama, Bandekupanso Ekolo Congo. Eza ya bino Claude Mutima. Na mission Baliangando. Ndeka toba ke Baliangando, mokili mobimba. Baliangando sur état d'esprit. Tozali besoin komona Shabbat de Idi, mona zone Fizi, porte-parole ya Mai azana makila ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ndeka toba rapoto moi. De totambola na katina na New England. Bato babundela Congo, bato basi Congolais baza ebele, ba infiltré baza ebele, mais babundela Congo baza mibale misato. Shabani Idi mona zone Fizi na pasteur Joël Konde, ba musu baza na bango ba mibengi ba héros dans l'ombre, ba musu baza na bango bazo bundela Congo na ndenge oya bango bango ba yebi. Mais kata mo baliangando Claude Mutima na kenda kufuye na kutana batoyo balingi bazala libanda babundela Congo. En tout cas vraiment soit bengi nazala toujours prêt na répondre ba peine na bango pour ne pas loba basala o ba ko sala ba mobiliser peuple ba yeba qu'est-ce qui ne va pas, qu'est-ce qu'il y a. Na yebi que ma famille mingi ba politiciens ba mwembe ba choko mingi na ba Kinshasa et puis la République démocratique du Congo. Makambo tolobaka ba combattant, ba résistant, ba patriote, ba ngom et comment le kola ba comment komona biso le ko ba théâtre na bango. Et comment distraction na bango ba vana na ndako na bango na basamba zo tala, bazo mela, bazo lia, bazo seka. Mais ba yebi ke biso ba mususu tozo bundela mboka ba Shabani Idi ba passage bazo bundela mboka kotambola par-ci par-là. Baza ko pesa ba énergie epelé ba bela pour na mboka na bango, mais tandis que ba mwambena ba choko ou bas entouré qui politique kanambe ou bien Joseph Kabila parce que nous encore la distraction ba théâtre pour preuve ba combat na mboka ba lobby mouvement entier congolais toi lobby par-ci par-là pour na avec lobby soi-disant opposant pour notre chibala à quel pas politique kanambe ba to ba lobby butu moi fallait à démissionner pour na kaka à respecter peuple congolais, à respecter papa Etienne Tshisekedi lokola Valentin Moubake ou a sali pour respecter le mémoire papa Etienne Tshisekedi a se retiré, a reculé quand même Sima, mais Bruno Tshibala sali en côté pour le coso en bongo, le coso à titre. De même, Sami Badibanga a sali en côté. De même, Baza Ebeli, c'est Ebeli. Bali ko sali en côté, mais nous un peu du temps, là moi matériel, la biso moyen toujours déplacé pour tout la Shabbat de monde Idi. Joël Konde, toujours temps un peu partout, où baza disposé pour pas la mboka, mais tandis que bamusu ba vendre ba coin, ba omte na bangne lingi, mais quant à nous, les chars bois, la caravane passe. Claude Mutima de Miso Badianga nous allons présenter na Congo Flash, et puis à Denzel Kinshasa, et puis na John Image TV, na Congo Lokitepa NK, et puis na Congo ya Lopi, et puis à JBS Mannequin du Média, na Katia Canada, pourquoi pas maman na biso Clément Show, le site Olo, tant que partager l'émission, ils ont toujours pour mobiliser le peuple congolais. Ce n'est pas pour que Claude Mutima se fasse gloire, non. C'est pour l'honneur de notre pays. C'est là que nous sommes venus. Cause de nationalité, nous tous lingi, mais on dit la couture, il y a fond, ouais, ou tawapi. Au salami, na communauté, na bio, na mbokanayo. Alors, sans plus tarder, Shabani Idi dans la zone Fizi. Bonjour. Bonjour. Shabani Idi dans la zone Fizi. Merci pour l'introduction. Comme ça, on a le théâtre. Et puis, on a les comédiens, les combattants, les résistants, les patrons, les comédiens. Shabani Idi. Aujourd'hui, on a des pourquoi benga comédien parce que les bandits Kolomakambo, Bandaka, on est comme de l'amboko, on a habité Shabani Idi. Au monde de l'Mboko, ça fait très longtemps que nous sommes dans la terre, nous sommes dans la marche, nous sommes dans la ville morte, nous sommes autour, nous sommes dans la politique, nous sommes dans la moindre, on va bien Joseph Kabila, nous allons résister. Après, nous sommes dans la Shabbat, il est ça. Bon, na sepeli mingi peuple congolais na mtuna yande kuna vitu journaliste Baliangando les makambo azolo basi ya solo. Bon, ba marche tosi sosala, makambo nyonso tosi tosala, tofinga, totambola butu moi, totambola na ba ivere, tina moi. Mais omoni moto soki azolunga bilanga,
mpasi soki aza na ebandeli azosala mosala na ye mais soki periode ya récolte ekomi nde moto akanisa ngo mosala nasalaki ezalaki mosala ya malonga. Bon, peuple congolais eloko na koloba eza bon biso toza libanda pamba te ndenge journaliste alobi awa eza na bato oyo bazopesa sacrifice ya vi na bango komitalisa bilili na bakamera boye oyo eza courage moko eza incroyable mais vrai. Bamosusu komitalisa na kamera boye eza problème puisque baza na bobangi. Il y a ceci omoni balobaka boye na biso baafricain soki mboza mibali nano ata moto moko ayoka solo eza na kati ya masasamba mapeka to masasamba na boyoka na motoki wana na solo wana, c'est-à-dire nano boza mibali te nano bosimbani te. Bien sûr lera bien que lera le dernier. Omoni biso bazozwa biso toza bato ya théâtre et c'est vrai omoni place nyonso eloko ezosalama makambo emonanaka bongo ndenge tozomona actuellement situation toza na yango lelo théâtre ezomona mpona nini toza na batiraillement entre nous lelo oyo nyonso eza na plan ya occupation eza na kati bato mosusu bazoyeba nini lite nini tozosala bato mosusu baza distrait mpona nini koswana ya pamba c'est-à-dire au lieu to continuer kosuivre ndenge ennemi azotambola ndenge ennemi azolala ndenge ennemi azolamuka stratégie nini ennemi azosala tozokaka komitire biso moko tozokota na distraction. C'est la raison pour laquelle ozoyoka bandeko na biso oyo bamwembe oyo papa journaliste abengaka bamwembe biso tobengaka les antivaleurs bazoseka biso, c'est-à-dire bazomona ke c'est une communauté qui n'est pas organisée eza communauté oyo ya kobunda pamba bazobosana objectif na bango mais peuple congolais botala te bato bazobunda eza na bato neti ya introduction ya journaliste alobi eza na bato oyo bazolala te butu na moi bazokanisa mpona makambo ya Congo baza mpona wana koyeba nini tukosala nini tukotia likolo oyo po tozongisa souveraineté na biso ya mboka na maboko na biso. Voilà nde na mokuse. Merci à trop Shaban Idimo na zone Fizi, porte-parole à Mai makila ya papa Etienne Tshisekedi. Shaban Idimo na zone Fizi, papa Etienne Tshisekedi bakuna na Kinshasa baorande baboy. Papa Etienne Tshisekedi mokolo mboka naye abotama na Congo akoli na Congo abundeli Congo abundeli c'est pas seulement Congo abundeli démocratie ya peuple congolais total lipa kolia peuple congolais total moyen ba ngola fulu na balabala peuple congolais bata moyen ko s'exprimer mais batu oyo lobby bazalaki na sima papa Etienne Tshisekedi ko ba mende ba olenga koyi et bazali ebele presque tout le monde bazalaki na idéologie papa Etienne Tshisekedi lelo baleki bakati singambo ya ba Rwanda ngamba ba occupant baboyi mona mboka Etienne Tshisekedi azonga na mboka Shaban Idimo na zone Fizi uzali mobondeli oyebi bato wana bien na bozala na kata IDPS surtout oyebi bato wana mingi metate yoyeba uzaka kata IDPS est-ce que le bazo futa papa Etienne Tshisekedi c'est normal de kaka l'occupation de mutema mabe ba congolais to bazosala encore ba grand prêtre. Bon omoni na sepeli mingi peuple congolais journaliste na biso il est très intelligent vraiment question mutuna watuninga oyo mutuna ya munene na makambo tozosala lelo. C'est pourquoi chaque fois nayebisaka peuple congolais awa oyo nde basigne tozomona signe ya occupation na avant olongola eloko oyo eza na liso ya moninga longola eloko oyo eza na miso na yo puisque yo nde eza premier ozoyoka pasi koleka oyo malgré koyebisa nga nazoyoka pasi na liso na nga yo oyo eza na liso na yo c'est-à-dire ozoyoka pasi ya mingi nalingi naloba nini peuple congolais soki tozoloba makambo ya occupation kokende na bapaya koloba barwandais mindele te avant toute chose jamais tobandela na biso epai ya biso
omoni biso baswahili tulobaka boye soki olingi osalisa moto salisa moto oyo aza na pota ke kosalisa moto oyo aza na nzala puiske moto oyo aza na pota jour okosalisa ye jour okopesa ye kisi na pota wana esili soki atali pota wana akoloba ni tete papa Claude Balia Ngando mbele pota oyo esilaki te mais soki osalisi moto ya nzala soki asi atundi pardon akie na ye na toilette ami décharger kozonga kuna akobosana akobanda koyeba moto oyo akopesa ye lisusu oyo akotinda ye libumu etunda lisusu nazoloba mpona nini papa atuninga motuna ya kitoko ya koloba ke bato nyonso wana baza entouré Kanambe lelo baza bafui oyo papa Etienne akokisa bango bazala bato lelo kombo na bango yebana nde nazoyebisa peuple congolais oyo eza signe moko ya monene peuple congolais tomona ke pays eza occupé na sens nini papa Etienne aza na bomoi lisusu te wana eza kaka ebembe si ekufa si réellement peut-être eza toza na bato mosusu oyo baza na espoir ya koloba ke gouvernement nyonso Kanambe azobimisa puisque tozomona présence ya bandeko na biso tobosana ba oyo basa bandeko na biso te wana eza fui occupation bato bazoboya ebembe eya bakunda moto alala na ye na bolamu c'est-à-dire mboka wana nga nalanda message moko ndeko na biso apesa ngai ebimishi biso na est na kote ya Bauvira kuna toza na bato badepute na bango oyo ya occupation oyo papa Claude abengaka bamwembe les antivaleurs akoma kuna expliquer peuple na bango aza ko expliquer population na nungu na se azoyisa bango biso ne tozoboya ebembe wana ya wana c'est-à-dire ebembe wana eza bombe à retardement mpona vie na biso na régime na biso toza nango soki ebembe ekomi wana eza bombe à retardement likambo mosusu nazobakisa motala ke situation wana eza très mabe mpona bandeko na biso tala mo bato neti oyo otangi awa nalingi natanga na bakombo te nalingi nakomba omoni lelo bato neti wana oyo nyonso papa atangi awa bato oyo bayebi oyo tata na bango aya olala me bino bozomona ke somoni awa likambo ezali mboka wana esi ekei nde nazoloba peuple congolais tant oyo toza na yango eza tant ya distraction lisusu te tala tata neti wana moto asi alali deja aza na liloba lisusu te ya mokili bazoboya ke nzoto na ye eye olala peuple congolais place wana botala surtout bandeko na nga oyo baza na kini bato ya kini bino nde miroir bino nde plaque tournante bato nyonso vie ya bakongolais nyonso eza reflecte na miso na bino vie ya bakongolais nyonso eza na maboko na bino eza na capitale soki botelemi mokolo moko moshere baokipa wana baza moke baoyo surtout bandeko na biso bango tu baza na makambo te bokobanga baza na boye na boye soki population botelemi bato oyo tokoavale bango na soki tozozela mindele oyo bolobaka bacommunauté internationale boye na boye tobosana wana tala tiba na bacompagnie aérienne nyonso basi bakeye na bango bacompagnie aérienne batika omema ebembe ya papa wana oyo bozomona eza makambo ya solo na mokuse nde nalingi na répondre na question wana peuple congolais likambo etikali wana eza ya kotelema c'est-à-dire tozomona mboka ekei kolanda bandeko na biso oyo bozomona wana wana baza bandeko na biso lisusu te basi bateki molimo na bango basi bateki mboka mpona mbongo nini mbongo ya bango ezobima na mabele na bango nde bazokorompre bango mbongo oyo bazopesa bango bato oyo moto oyo azopesa bango Kanambe ayaka na nini nde nalingi naloba bongo na mokuse. Merci à toi, Chaban Idimon, dans la zone physique, le ministre Balia Ngando, c'est que le na Congo Flash, et pas à Denzel, puis na Congo Lokito, et puis na Congo ya Lobby, et na John Image TV.
Chabani il demande à zone Fizi, peuple congolais, bâti rassemblement, lumbe, mouette, dans l'Europe. Peuple congolais est dessus. Peuple congolais a vraiment déçu. Chabani il demande à zone Fizi. Ah, le peuple congolais a coupé sa confiance. Nani oyo lelo atikali na opposition, tout bien opposition parce qu'ils allaient occupant. Baba kene na bola opposition to bien opposition nani ko akokapa opposition na minito parce que batie déjà Valentin batie déjà Félix na Moïse Katumbi lumbe skuna na koska na opposition tout ça na Valentin Mubaki batie na opposition bien na opposition parce que vous avez la confiance mataraso côté bon ça confiance na ngani kambo na zolo baboyi batu ya diaspora toza distrait batu ya diaspora boyo kanga très bien makambo oyo biso tozosala tozokende en dehors na statut ya intégrité territoriale na biso bien sûr bazolobaki biso bato ba diaspora nde toza na role ya porte omoni porte ayebaka biloko eza libanda na oyo eza na kati c'est-à-dire nde biso oyo makambo bozolobaki journaliste ayebisi Félix azwi lumbe oyo lumbe tozosala mpona bandeko na biso awa baennemi ya Congo baza ebele awa oyo bino boyebi moto akende osalela bango lumbe aza te na oyo makambo bozosala awa peuple azo-observe bino nakopesa bino exemple moko bien sûr toza awa biso nde tozo-informe peuple makambo nyonso ezoleka aki toyeba eloko moko eza awa soki oza acteur du théâtre oza acteur musicien oza pasteur ozala nini ozala footballeur nano si nano confirme kini te oza na place moko te nazoloba confirme kini mpona nini oyo nayebisa bino avant kini nde miroir ya koreflecte makambo nyonso na mboka c'est-à-dire wana nde eza plaque tournante bato nyonso bazotourne wana nde masolo ezosalama bato ya kini baza na confiance na bato wana puisque bato nde bango nde bazolia pasi na bango place moko soki lelo baenlèvement ezali bakufa basala nini bango nde baza premier biso toza libanda bino bozwi bandeko na bino bobanda omenace peut-être bino boyebaka révolution ndenge ezalaka te nazo comprendre bino likambo oyo boza na yango la coalition entre l'UDPS na G7 notamment Moïse Katumbi na Félix coalition wana eza coalition moko ya malamu boko tokoyeba valeur ya coalition wana to uta na bato nyonso bazosala lumbe wana bakomima na bato ya pamba Shabani il va c'est-à-dire balembi boyebi ki Moïse Katumbi asa na mbongo Moïse Katumbi asa na mbongo koleka politique nambe politique nambe asa na Congo asa millionnaire asa na ba minéraux ya Congo Moïse Katumbi azana multinationaliste wa simara monde. Moïse Katumbi atambolaka mokili comme il veut comme ndenga lingi. Asa omnipotent partout il se retrouve. Pourquoi Félix Tshisekedi azali wana? Pourquoi pas Moïse Katumbi ameni la biso mandoki? Pepe Congo la komi prêt. Ezana Australie, ou azana Amérique, ou azana France, ou azana partout. Place la biso mandoki ezali ki ba bengana kanambe batu tout ba kozonga ba fasa so minduke ba bengana kanambe. Et Moïse Katumbi azana ba possibilité na tout. C'est pour ça que nous avons besoin de savoir ba non. Ça va ni mo la zone aussi. Oui, c'est une vérité. Pepe Congolais mutuna ndeko oyo atuninga awa. Omoni ezana mawami matanga ezana matanga moko esekisaka. Mais ozo c'est kozo talisa suri na elongi mais na motema ozo kapasi. Peuple congolais biso tozolingaki peuple congolais azolingaki atunga ndako likolo ya zelo oyo fondation eza solide te. Hippolyte Kanambe aza environ à 15 ans ou à 18 ans depuis aza na pouvoir sur les 17 ans quelque chose. Ça fait très longtemps. Hippolyte Kanambe aza moto oyo atia déjà komi na barasine ebele. Oyo bozolo ba Félix Tshisekedi na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aza na mbongo ifanya. Moïse Katumbi na mbongo ka Hippolyte Kanambe. Toyoka. Mbongo wana ati yango na nje abebela bino minduki. Mes chers frères,
soki likambo ya minduki bino bakongole nde bakomemela bino bayebisa bino programme ya minduki eza boye ayo yebisa bino awa na poto nasali réunion tosala minduki na ere oyo tozala bato oyo bazolala na zamba bato bazobenga bino bokita ye Moïse Katumbi ndo bozozela ayo pesa bino minduki oyo batourne baturu nyonso azosala poto bino boyebi azosala ni na ba oba Félix Tshisekedi ko kutambola na bango bo mozomona baza babete lelo Félix Tshisekedi ebembe ya tata na ye wana oyo ezo telengana eza neti nzoto eza na kati ya ebale eske bozomona garso wana aza idio oyo bokozu okosala ye lumbe bozokanisa ye aza pembeni ya pouvoir il faut qu'il soit malade tozonga na kote ya minduki bokita bomata Moïse Katumbi akoya chez bino te ayebisa bino zwa minduki oyo peuple congolais tozala nano na conscience moralement peuple congolais ils ne sont pas préparés peuple congolais moto nyonso oyo akoyebisa yo idée ya minduki bamususu nde place ya kozwa place ya kolia na bango lobi dossier wana kozala na mapoko na kanambe je crois bomoni balumbala ndenge bazalaki olekaleka na mokili mobimba papa tala lelo place Roger Lumbala azali ye moko azali mobita mobimbeta na tolo ye azali Tshisekedi na ndenge bakei kuna na baolenga nko ndenge journaliste alobi awa lelo baza wapi nde Katumbi aya chibino ayebisa bino bongo eza na bato baza mieux placé baza na makambo wana nga nalandaki expose ya ndeko na biso ndenge azotambola jeune garçon na biso wana Malanga Christian Malanga makambo Christian Malanga azoloba soki ozotala ye soki oza moto ozomona mosika te okomona ke Christian Malanga azosala aza acteur du théâtre Christian Malanga azobeta mbela bandeko yaka tosangana tovanda place moko biso nouvelle génération bapapa na biso basi baéchoué il fallait biso tosala effort nde bozolinga ke oyo Katumbi puisque il a des millions amemela bino na ba Bruxelles na ba Paris na ba Washington DC asalela bino réunion tozwa minduki bongo mes chers frères bomi bozomikosa na makambo oyo nazoyebisa bino awa problème biso toza na yango soki moto aconseille bino azotalisa bino lumière c'est des thèmes aza kolabo na ningi nabakisa eloko mosusu omoni makambo ya révolution nyonso esalamaka soki bozosala révolution bapaya oyo baza bato ya kolo na bino nde basalisaka bino bakotaka na bamouvement mais bino soki bomoni un étranger to akoti na situation ya boye akomi kolabo soki bozwi moto oyo tele ayibo na kote boye ayibona na tele boye kolabo quel genre de politique nga nakopesa bino na sina pesa balanga lo je crois exemple on a tira misa ngoka oui na ko il faut na sala rappel lisusu oyo Peter Nkurunziza bozomona na Bujumbura na Burundi wana nga Peter Nkurunziza na yebi bato wana nyonso wana tozosala na UDPS na Uvira tosalaki gemelage ya parti nano Melchior Ndadaye azosala ba campagne na ba Cyprien Ndagiamira soki boyebi bango na oyo ndi bandugani ya Burundi wana nga na yiba tiki wana banani bakomisa bango na pouvoir eza groupe ya bakongolais notamment babembe bafuleru bashi banande baluba bakongo oyo batilibi nyonso ezovana na Bujumbura les jeunes ya bato na biso nde bapesa effort na bandeko na biso baburunde originaire bitumba ebandaka na quartier moko bazomika Kamenge auto blende nezokende obuka bandako me bazwi soki bazwi soda bazwi munduki moko ezobeta bato misato bato bini ozo comprendre eloko nini nazoyebisa bino baétranger wana basalisaka bato wana eske baburunde wana babengana bango bolingaka bozala na effectif lelo ata na mboka ya biso tozala badesida mingi babimi na baekolo mingi baza libanda baza na mboka na biso mais esprit oyo toza na yango soki bomoni mopaya nyonso okoyo kosalisa bino akomi kolabo boza awa kaka na baveste basapato oyo opération ya bamarche esili monde asi ayebi cause na biso esi eyebana deja na moto ozela nani Moïse ayo yebisa yo manduki oyo mokomona Moïse akoyebisa bino eloko moko te
Moïse il est intelligent avant na kanambe place moko ayebi qui est kanambe ayebi nini kanambe asalaki organisation déjà neti o bikambo budaki nani Pierre Lumbi au puisque Pierre Lumbi abimi pembeni ya majorité azana eloko moko te akusa la pembeni na bino ça c'est aberrant oyo motunde ayebi système okobo ma système te soki ozana na kati ya système te ndenge basi babimi kuna c'est-à-dire bamoni una secret nyonso ya kuna bakomela biso voilà na mokuse na ngana lo babongo peuple congolais o balumbe lumbe bozo sala vous êtes distrait na soki bozana mikolo oyo bazo guider même bando sala makambo ya soni bokomimo na pamba peuple congolais azo souffrir na Congo na peuple wana eza na terrain wana eko récupérer mboka na bango puisque au moment où je vous parle eza na bato mutu na moi bazo bundela pona Congo na eloko na koyebisa moto na moto atia ye makambo na mutu na ye soki obimi bandundu sala résistance côté ya bandundu place bozali soki obimi na Kivu ozala Sud Kivu za na Nord Kivu oyo kozela Moïse Katumbi ça tout fa mbongo ya Moïse Katumbi donc bundela bino oyo exemple na pesi bino awa e bandaki ba Burunde ba Hutu bazaki ata na mbongo ata moko ata na 1 franc kuta mais organisation ya ba jeune ba salaki ezaki bongo na kopesa bino exemple ya ONG soki o créer ONG na RO avant senga financement faut la quelque chose au vendre kana o sali quelque chose o sali fourniture ya bureau ba kiti ba classere ba papier makambo tout bureau na yo o bandi okoma oyo ba partenaire o ba ko idio ndenge ozo lancer batu ba yete to sito mona na monde ya internet na bino oyo ya lelo eza fast mail oyo ezo ken fast bato lo atokende place te tokende visiter ba yo visiter yo boye ba moni ndako vraiment moto oyo azana idée c'est pour cela que okozwa moto oyo akwede bin sponsor biso tozolo bila kaka nasi apesa bino manduki oyo Katumbi akomela bino manduki na ba immeuble ayo pesa bino manduki na ba immeuble oyo tozana ngonga na papa bana ngando na ero oyo mito na bino ezo sala bien excusez-moi c'était ndena ngena ibisa bino na soki bozana mikolo oyo ezo tia ezo bwaka bino makolo makona mukungu azo pusa na bino bubanda okendo beta bato oyo bazo lala te pona mboka bozo mikosa nzambe akokwisa bino na se ndema kamona zo ibisa bino. Merci à toi Shaban Idimo na zone fils Shaban Idimo na zone fils gouvernement wa Mwembe gouvernement sabe ya Bruno Chibala au sabe Chibala Sami Badi Bangacha Kizemi et c'est bimi déjà gouvernement va Choko et c'est bimi mais le mot là tout comme le gouvernement bon moi ça m'intéresse pas je n'ai pas besoin de montrer parce que ils ont un gouvernement ba congolais mais Shaban Idimo na zone fils question na mes amis tout ça les missions mona yo bona bitakwira ba ndenge Azaras Lubela de ba informer biso na ba représenter ba lyanga na est ba réforme oyo bizimakara Azaras Lubela asali na décentralisation na mais politique kanambe ndeto ba ka tuza ko ba butu mo baza ko kipete azo kipe kaka Azaras Lubela kaka toujours na ministère na ya décentralisation ce qui baza ko linga kaka na système à balkanisation aussi la terre bien comment pourquoi kaka yeka kaza système la décentralisation. Merci pour la motuna wana avant na kota na question na yo nazana information nazo pesa pour na peuple congolais message wana na sina bimisi yango na Swahili na tinda ki yango na voice na ba phone c'est pourquoi nazo pesa pour congolais bandi kuna biso ya bloc ouest bo bando sala effort soki boyoki voice moko eza na phone soki ata oyebi monoko wana eza la Swahili ata moto azoloba na Kinyarwanda luka peut-être moto oyo avanda na esa yoka ka Kinyarwanda bo bando yoka ba secret oyo ya bato nini bazo sensibiliser bato na bango po ya bayo aussi sabiso c'est logique na bango na lingina informer bino boy message wana na sena lancer yango ya insécurité za na mboka actuellement côté ya Katanga notamment côté ya Bakalemi izana ba troupe oyo bayaki nzela ya mai ba troupe ya Rwandais bazolata ba uniforme ya RDC na ba uniforme mususu ya basoda nano bamonana te na territoire na terrain na biso ya Congo direction ya batuana bimaki bakoti Kalemi tide temana simalaki Kabimba oyo bakatangi oyo bayebi Kabimba place ezali place wasala ka ba usine ya basima balina kotuana direction na bango za okende na chaîne de Mitumba ba mususu okita na balabala puisque biso bato ya zone ya Fizi
na province ya Katanga notamment Kalemi eza barrage moko babengaka Force Bendera nde séparé biso na place wana balingi batambula bakota bazone ya Fizi komata côté ya Tanganyika lac Tanganyika ti na ngomba na plateau chaîne de Mitumba. Voilà nde na direction bazokende ti ba Minembwe bakitela côté ya ba Uvira. Bon, côté ya Uvira eza na bato bazobima côté ya ba forêt côté ya Rwanda côté ya ba Kamanyola place wana monima ya Mobutu ezalaka nde bazomata wana bazokende na ngumba na minduki bazokota. Objectif na bango eza nde nini? Moïse Nyarugabo nani Ruberwa na gouverneur ya Sud Kivu oyo bazobenga soki Chisambo kumbo na yena yeba kango te bien te. Puis celui-là c'est un originaire, c'est un Burundais. Bato oyo mission ya balkanisation ndenge journaliste azoloba awa. Bakoma na Bukavu basalaki conférence de presse bazo sensibiliser les étudiants. Balobi baye pona trouble wana ezalaki côté ya bangumba kuna entre Banyamulenge na Bafulero selo ministre na bango bita kuira lubaki nde na pesa ki réponse makambo ya zakulu beza ya botsolo te azokosa ezaka ka groupe mission na bango ba yipsi ba étudier boy biso to aya pona ko pacifier bato boka la bien tozoliga bato babando bundate conférence to sali po tutia kimia tumemi pe boy na boy ba étudier bango tuna bango la question oh vraiment biso tozana besoin ya kimia puisque les étudiants actuellement bazana eloko bazaba na éthique eloko nini bakulobate soki ata ba poser ba question na ba étudiant balobaka à partir ya wana bakuzoena bakendo bomai nde mission na bango bayaka ipo na ni bakiena Minembo bakio distribuer ba arme na ba jeune o bazana Minembo na oyo eza ba jeune te eza baloya ba arme oyo eza kuna ba o ba Rwanda na zo yibisa bino awo ezolo ba mabino bokomona ke na mituna biso komona ke eza tribu oyo bazumi benga Banyamulenge nde bato o bakopesa bango minduki basimba wana eza neti baza objet de baza neni animal ya experience ndenge bayitilizaka kizi soki ebimbe kizi na kobali soki bamimi bamunduki bazoloba ke bayembeli Banyamulenge eza Banyamulenge bazobimela bango te eza kaka batroupe rwandaise oyo na Uganda nyonso basi bakoti dans le Sud Kivu puisque opération na bango bazolinga basala ndenge basalaka RCD nde opération ya lelo après avoir kunyata ba accord ya Saint-Sylvestre. Voilà des programmes na bango wana information na pesi bino na peuple lobi bakota bazana problème te bako bloquer bango puisque bakota na RCD babimaka mboka te lelo peuple ko bloquer bango. Voilà des messages na ngena yebisa bino place au Congolais azali moto na moto abando sala résistance place azali bolanda ba aventure ya biso bato ya diaspora te soki tomoni moto aye tubandi osala lumbe ba théâtre wana c'est pourquoi nde tozomina ozomona ata ba oyo bazoka bamboka na mboka kuna azomona ce sont des acteurs du théâtre tika babunda kuna bazala bongo na bango na koti na mutuna ozolo ba wana omoni ba gouvernement nyonso ezobima wana eza ba gouvernement ya distraction eza ya ko gérer ya ko bazo gérer temps oyo ba mindele balobaka na lopoto l'histoire se répète makambo nyonso oyo Mobutu azaki osala tout ce cycle wana basalaka na deuxième république nde baza derrière Kanambe nde boyokaka papa Etienne Tshisekedi azakuluba Mobutu a tout un réservoir de premier ministre oyo place abibisaka bazo répéter même histoire wana puisque année oyo tozaki oloba ikozala ba élection basi ba tripoter yango batikala kaka omoni badi banga sali soki 3 mois 4 mois akei ça 3 mois 5 mois na oyo bokoyoka azoke no biba kasalite puisque équipe gouvernementale oyo asalaki liste amemaki Kanambe avant Kanambe abutaki yango arejitaki yango soki otali lelo oyo papa na biso ndeko na biso Chibala akozana même histoire oyo ya badiba puisque otala Kanambe a reconduire ba terre na nyonso wana bazaki na kati nde bazana gouvernement oyo soki azaki formaté ya gouvernement toutes ces images là oyo ma image ozomona lelo mbele bazaki te c'est pour ozomona ke ezanda ko etongama na zelo fondation na yango batongi yango te eza solide te
ndio zomona nde nazo yebisa pepe congolais oyo nyonso soki tobrose yango ndenge journaliste alobaki avant eza ata na ntina ya koloba te tozoyisa mpona nini tozala na distraction te kolanda gouvernement na yo wana totala comme si rien n'était puisque ata tozoloba bandeko na bango oyo basalisaka bango c'est un gouvernement qui est rejeté na bato oyo bakotinda gouvernement oyo ezala rejeté mingi eza banani biso effort oyo tokosala effort physique eza effort mental lisusu te komi effort physique toyeba nini tokocontrecarrer bamouvement oyo voilà na mokuse. Ok, merci à toi Shabani mwana Shabani idi mwana zone fils na habité na moko dans biso si soko bete na na ngela comme ça Salmo Sikate la ai ba to clôturer mission na biso pour le makalelo o ba zuta pour la mission oyo ezali présenté na Congo flash et pas ya Denzel et puis na Congo Lokito, Congo ya lobby et pas JBS dans lesquels médias et puis na John Image TV. Shabani idi mwana zone fils bete na ngela to clôturer. Kuna kitu kimoja niko nataka kuwaonesha wa ndugu zetu Waswahili kwanza wote na wakongomani wote en general. Kama nasema kwa Waswahili mengi yenyewe nimeshasema Mlingala wa ndugu zetu wa Lingala wataweza kufuata Lingala wameshasikia mimi niliongea. Kitu niko nawaambia territoire yetu iko envahi leo. Objectif ya occupation muione iko mzuri sana. Angalia bandugu yetu wako mu diaspora. Banaikalia ni kumenace batu wenye mnaona aba ndo batu wako napigwa vita na gouvernement iko en place. Mtu kama vile Felix anapigwa vita sana. Baba yake ndio iko maiti leo. Huyo Felix mwataweza kwenda kuungana na watu wako katala maiti ya baba yake siku ziko. Omwe mkongole tu wagonjwa. Sasa pepe Kongole fungue macho. Pepe Kongole nataka Moise Katumbi ndo abalete mabunduki hivi juu kwa Moise Katumbi iko millionaire aya balete mabunduki wapigana. Hao bakongole babicho ya kuharibika hivi. Nani mwaotenda kufanya naye reunion kusema analeta mabunduki? Huyo Moise Katumbi anajua kama huyu mtu tuko napigana naye cha kwa karibuni miaka 15 16 ameshakawia. Alishatia mizizi. Kwa kusema tufate kupigana na huyu mtu mfaso yote. Ifale tunde tunangola mzizi umoja umoja. Eo banataka vitu mprecipitation. Mtu anataka kufanya meeting anataka kuexplique watu wenye biko bako wanabafanyia fujo bakupigana vitu kama hivi. Na lomba ma province yote munisikie. Tunaanza Katanga, tunaingia Kivu yote ya zamani, tunaingia Kisangani, tunaingia Kasai zote mbili kwa kuna chinjwa watu kwa leo. Tunaingia Bakongo, tunaingia Kinshasa yenyewe na Equateur, tunaingia Manyema, tunakuja kumalizia na Nord Kivu. Habari niko nawaambia ni hii. Pepe Kongole tushuke tupande, venye batatuma hii mwingine irudie kwa mikono yetu ni sisi. Na jene wote kwenye atasikia mouvement kwenye iko inafaa arilie au bandugu ajiralie kwa hiyo mouvement afatane na benzabo mwingi tutapigana na watu. Hii vitu aliko vya kufichama tena tutoshe boga. Ennemi wa peuple congolais numero 1 ni woga. Éviter la paix. Tosha boga muroho. Aba batu ni batu kama sisi. Hakuna gisi utabakia mbutumwa mwingine yako. Leo angalia leo ba autorité bako na diriger tuti ku niveau ya Goma. Ba autorité bote ya SNEL ya ba contribution ya nini kama ni ya douane bote ni wa Rwanda batusi banatokaka kwabo Kigali Rwanda banakuja kutumika Goma. Dans les après-midi banarudia kunyumba kwenda kulala kwabo batusi. Hapana bemu mnaambiwa seni Banyamulenge hapana. Batusi ba Rwanda watu ya Kagame ndio wanakamata services za recette zetu zote. Iwe douane. Hii tulikuwa naita ofida zamani. Iwe SNEL, iwe contribution. Ni batusi wako kutoka Kigali, wanakuwa kutumika pale wanarudia Rwanda kulala. Sasa ndio niko nawaambia peuple congolais. Hivyo vyote mko mnaviona macho yenu. Mnataka nani mwenye atajua kutugombania mwe mwingine? Hatutabakia hivi. Kokote kwenye mtasikia mouvement iko jene wowote. Jitoe mwende msaidie benzenu kazi ianze. Mwingine recuperation ya mwingine ya kuanza kwetu iba akianization tunataka kufanywa. Les Allemands balifanya kwa Français à l'époque. Mais ba Français balijipiganisha balijitoa mwa hiyo kama hivyo wenyewe. Kama wewe mwenyewe hujaanza kujipiganisha, hakuna mtu wa pembeni voisin jirani mwenye atakuja kusaidia hapa. Tusimame tuache distraction. Hii yote ya magouvernement biko natolewa hapa msifatane navyo. Tu focus. Tutie akili yetu kisi tutarekipere mwingine yetu. Mwingine yetu kuma matatizo.
Si Mungu mnatuona tuko mabulaya, mnaanza sisi tuko na raha. Hakuna pazuri kama vile kuona mtu. Unakuona kwako na huko na kwenu. Ndio nilikuwa penda kuwamalizia msikie, ndio ninawaambia. Partout kwenye mtoto wa Mswahili iko. Si tu kwetu ndio kwa matatizo makubwa. Wewe angalia leo niveau ya Karemi, nilituma habari mu voice, hizo habari zinatembea. Siwezi kubirepetea hapa tena. Mnabijua hivi baadui ni vengi Moize Nyarugabo na Ruberwa na Chishambo kama ndo Chishambo huyu guverneur wa Sud Kivu. Balipanda milimani kwenda kukabulia bajene mabunduki. Na milima yote imeshajaa Banyarwanda mpaka toka Rwanda kunivo ya Uvira wako napanda kila siku. Kunivo ya Katanga balitoka ngambo ya Mai kutia Makalemi. Bako nataka kupanda kunivo ya Shende Mitumba, bayue gisi batako nane. Bako nataka kufanya ile operation yenyewe ilikuwa ya RCD. Ndio bako nataka kutuletea tena leo. Ndio niko nawaambia, funguleni macho. Asante. Ok, merci à toi, Chaban Idimon à la zone Fizi. Merci à toi, Auto Azuta, pour l'émission Baliangando. Ils ont représenté dans Congo Flash, et puis à Denzel, et puis à Congo Lokito, Congo à Lobby, John Image TV. Pourquoi pas maman la biso, Clément Show. Ils allaient Claude Moutima, dans l'émission Baliangando, tout le monde dans la Lobby, tout le monde dans la Sima Lobby, tout ça, toujours comme dans la boca la biso, jusqu'à ce que libération totale, et tout le monde dans la Soki 5 Mando, en tout cas, soyez les bienvenus, ou à côté de la Congo, et que ça bien vraiment, tout le monde dans la trop. Tout signaler que Balianga on a tout ça tourné tout mais ça n'a qu'à tout Canada tout temps maman mon le président Izo Bazoluka moyen ndenge Balianga tout que ne connaît pas le président Izo ka le président Balabanda le président Mungenga et puis ba charmant ton collé bazali on a tout tambola un peu partout ça Claude Moutima Chaban Idi merci à trop peuple moko baza toujours pour la mboka toujours la mboka oyo a monique a quelques mots à dire ou bien quelques suggestions. Alors bela pona mboka nimya balanga ndiko zalala mbera Chaban Idi mona zone fils pe kozalala bo benga to participer pona mboka na biso et puis mama na biso magi to koluka moyen to puta na magi kabasele na biso balanga ndo to tambola pe kuna Claude Moutima ndito mona embarasima merci à toi ciao.